Bandeko, boyoka, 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 toza kaka awa mpona analysons avec Guilmas. Video moko eza kocircule ya ndeko na biso Boketshu wa Yambo, boyoka aber nani, boyoka. Eve mwana mayele. Aza respect, epuis ozosolola na ye okanga abengaka ya tuke ya tuke, ocomprendre? Bandeko, bandeko, ngai naza mutu nasalaka analyse, naza koanalyse selo Gilmas. Boketshu aza koloba Ferre azalaka mwana ya respect, abengaka ye tchuke tchuke. Bandeko, Boketshu wa Yambo aza koflate Ferre Gola. Nakopesa bino ba raison pourquoi Boketshu aza koflate Ferre Gola. Ezala ndeko na biso Eso, baza koflate Ferre, bazoloba aza mwana azalaka poli, azalaka na respect. Bozonga na ba réalité oyo baza kolobela Ferre aza na respect parce que babenganaka, aza kopesa bango respect. Nangi natuna, lelo Ferre aza na concert na Accor Arena, Boketshu meka kobloquer concert wana soki Ferre akomanquer yo respect te. Nazokɔta sika na mozindo. Boketshu baza koflatter Ferre, biso nyonso toyebi ke Ferre aza impoli, biso tu toyebi ke Ferre aza ingrat. Tozonga na premier soin. Soki vraiment Ferre aza poli, soki Ferre aza na respect, botala kaka bino, boyoka makambo alobaki na premier soin, makambo ya soni, ndenge aza kodémarrer Koffi Olomide, ndenge afinga Koffi Olomide. Makambo wana etambola, ye moko areconnaître makambo wana, alobaka ti lelo aregretaka pourquoi asala émission wana. Ye moko alobaka aregretaka makambo wana. Alors impolitesse wana baza kolobela yango lelo kazalaka respect. Soki aza respect mpo na yo kaka yo moko Boketshu wa Yambo na Eso, botala makambo asala même côté. Soki nalongoli makambo ya Koffi Olomide, baimpolitesse ba wana oyo ememaki ye na prison, bozonga na makambo ya JB Mpiana. JB Mpiana oyo aza yaya Koffi, aza papa ya Ferre, me afinga ye ke abenga ye moyibi, ayiba balutu na Braza. Ferre aloba yango na télévision. JB Mpiana, yaya na ye, kulutu na ye, bayambi ye na Wenge, me aza kobenga ye ngeleka. Oyo tozoloba, nazolobela Ferre Gola, mutu mosusu te. Ntango aza kofinga JB Mpiana ngeleka, respect nini oyo boza koloba Ferre azalaka nango? Nini nde etindaki akende kofinga mutu lokola Koffi Olomide? Nini moto etindaki azanga maîtrise ya kofinga Koffi, afinga mutu lokola JB Mpiana ngeleka? Lelo ntango toza kolobela ba ingrat, ingratitude eza déjà signe impolitesse, ingratitude eza signe ya kozanga respect. Botala esika Wera abimisa ye, Wera alongola ye na potopoto, Wera abimisa ye na pauvreté, Wera tendre apesa ye loboko, alongoli ye place azalaki ya mabe. Ferre atikala jamais kokota na studio, Ferre atikala jamais kovoyage na vie na ye, azalaki kaka koyengayenga na kini wana, jamais même Braza ya pamba akenda te. Ifalaki Wera adétecter ye, Wera afandisa ye na ndako, Wera afuteli ye babillet akende na Poto, Wera afuteli ye baplace ya répétition, Wera akotisi ye, afuti basession ya ya nini, session ya bastudio. Mpo Ferre ayemba na studio, ifalaki Wera azala wana. Mpo Ferre akende Poto, baconnexion ya Wera. Mpo Wera akende kosigner bacontrat na Poto, mpo Ferre akende kobeta un jour, akota mpe na Poto grâce ya Wera. Nini nde Wera asala te mpo Ferre ayebana? Nini nde Wera asala te? Me lelo Wera aza vieux jaloux, Wera aza ingrat. Émission ya suka asalaki epai ya Bosolo na Politike, Israel Mutombo. Ferre alobaki nini? Soki vie abeti ngai mpe kobeta, asali mpe ye makambo. Fally oyo aza numero, aza na bamiziki, aza na aura, atikala jamais koloba biloko wana devant Koffi Olomide. Mais oyo toyebi ke Fally ye moko, avant akota Quartier Latin, azalaki na album sur le marché oyo Ferre atikala jamais kozala nango te. Avant ko Quartier Latin, Fally akota déjà studio oyo Ferre nano asala te. Mais Fally na barespect oyo aza nango, influence na monde aza nango, batrophée na badisque d'or aza nango, atikala jamais komanquer respect na moto apesa ye loboko ntango azalaki nango na, azalaki na posa nango. Oyo nde baza koloba aza na respect. Ndeko na nga Boketshu wa Yambo, botika koflatter Ferre Gola, bozala vrai envers ye. C'est un impoli, c'est un ingrat, un enfant sans éducation oyo babimisa na fulu, bapesi ye vie. Mais lelo loboko etanda, loboko efungolele maboko, moto afungolele maboko, apesa ye vie, akoma adversaire na ye, akoma vieux jaloux. Koffi moto akotisa ye na mouvement, balobi asinya contrat, bapesa ye contrat oyo ye moko arespecta te, akata contrat avant, afinga ye moyibi. Ye kaka nde azalaka mutu malamu, Ferre nde azalaka kaka mutu malamu, bato nyonso bato mabe, kaka mutu malamu. Donc Koffi aza mutu mabe, Koffi kaka nde moto asala ye mabe, ye asala jamais Koffi eloko, eloko ata moko te. Kaka Ferre motu JB asala mabe, JB asala ye mabe, ye atikala jamais kosala JB mabe te. Kaka ye Wera moto asala ye mabe, kaka Ferre motu Ferre Wera asala ye mabe. Biso totalaka kaka mabe ya Wera, totalaka mpe kote bolamu na ye te. Ntango toza kolobela bolamu na mabe ya Wera, tozotala kaka Wera. Sika bao baza koloba Wera asala bango mabe, totalaka mpe kote ya mabe na bango te. Mutu lokola Ferre, ye aza koloba kaka Wera moto asala ye mabe, Wera moto asala ye bongo, Wera moto asala boye, Wera moto asala ye boye. Totalaka mpe mabe ya Ferre. Nini nde Ferre asala mabe oyo Wera atalaka te? Parce que boza kolobela kaka bolamu ya mabe ya Wera, mabe ya Wera. Ebongo so tobandi kotala mpe mabe ya Ferre na mabe ya Wera wana, mabe ya Wera asala Ferre oyo aza lelo, malgré mabe na ye, alakisa toujours kote ya bolamu mpona komatisa Ferre. Ferre oyo aza koréclamer basala ye mabe, basala ye mabe, lelo aza na mouvement. Ferre lelo aza na mouvement na ye moko. Tobanda kolobela mpe bolamu asala na kati ya mouvement wana. Werason na carrière, présence ya Ferre epai ya Wera 7 ans, na 7 ans wana na Maison Mère, Ferre abimaki na 3 chansons, bavocal ebele. Na kati ya babiloko wana, Wera apesa ye bavocaux ebele, apesa ye banzembo. Botala bamusicien baza pembeni ya Ferre ebele, baza na plus de 10 ans, 10 ans. Bato ebele baza na banzembo te, bavocaux mpe baza nango te pembeni ya fe ya Wera. Seta wana Ferre asomba bandako, seta wana Wera azwaki baconnexion pembeni ya Wera, asomba mpe mituka na bavoyage na bango ya poto. Botala mpe lelo, depuis ke Ferre akóma Ferre, Ferre akóma soki moto ya yambo, bamusicien na ye est-ce baza kose retrouver? Baza na combien d'année pembeni ya Ferre? Ntango oza koloba aza mutu malamu, akozala mutu malamu mpo na bino baBoketshu. Botala bamusicien oyo baza pembeni ya Ferre, à part baoyo baza kolakisa kaka na réseaux sociaux. Bolongwa na réseaux sociaux, botala vie oyo baza komener, bavie oyo bamusicien ya Ferre baza komener. Eza ndenge boza kotalaka mpe bamusicien ba ya JB na écran baza grand, ntango baza kokufa, botala ndenge baza kokufa bamalheureux. Même chose na vie oyo Ferre aza kolakisa. Ye aza koloba aza na mbongo, azosomba mituka ya cher, mais bamusicien na ye, bamusicien na ye, bolongwa na caméra, bobanda kotala bango en privé, ce sont les gens qui souffrent. Alors ntango boza koloba aza mutu vrai, akabelaka bino, est-ce akabelaka mpe bamusicien na ye? Est-ce Ferre aza capable ya kokabela bamusicien ne mpe base retrouver ndenge boza kose retrouver pembeni na ye? Question ya motuya yango wana. Oyo nga nayebi, oyo nga nayebi, Ferre aza motema mabe, Ferre aza ingrat, Ferre aza impoli. Wana selon ngai na makambo nauti koloba, aza impoli envers Koffi Olomide, impoli envers JB Mpiana, impoli envers papa na ye musicalement. Yango bomonaka atournaka toujours en rond, atambolaka bien te mpo na impolitesse na ye mpe mpo na ingratitude na ye. Bandeko, bopesa bapoint de vue na bino na makambo oyo. Nga moto na bino Gilmas, à plus.